Sikilia libala, kokangama na Yesu Jova Shama. Kilia libala, bandeko kokangama na Yesu Jova Shama. Sikilia libala, baninga kokangama na Yesu Jova Shama. Hallelujah. Sikilia libala. Kokangama na Yesu Masia, kandi que le Seigneur te bénisse. Boye imalamu na émission na bino et fan de lo ya mwasi. Est-ce que mwasi moko aza en ligne? Bonga mazo position zo lokolo chana lokolo mususu parce que tango na biso tolobelaka ba mama esili koko kabande konanga. Awa chaque lundi tobongisaka masolo malamu pona kosolola na ba mama pona ko bongisa efandelo na bango na kati na libala. Merci mingi mo edenga pona ko partager vidéo parce que nayebi ke libala moko quelque part eza na kokoso. Alors masolo yo toko solola lelo bandeko nanga ekokende ko aider libala moko. Alors biso tozali ba mama ya département des femmes. Il y a Église à mission Manchester. Église à mission et Koutami Namboka Oyo Angleterre et puis Église à mission et Kambami na Dr Job Mukadi. Biso tozali ba mama ya département des femmes. Awa tozali na kati ya studio na biso AFM TV. Tolobi ke AFM TV ezo sangisa basi ya mokili mobimba. Mama na ngai siko zolanda ngai. Soki mission na yo ezalaka ya kosala batu nyonso bakoma bana na Nzambe. To beni yo contacter biso toko travailler elongo pour être mosa na Nzambe ekende liboso. Alors thème na biso na poko na lelo to linkolobela bande konanga e fan de li ya mwasi oyo afutaka nyongo na mbetu te. Eh! Peut-être bandeko basala bazo mituna. Mais on dit sous makambo euti wapi? Est-ce que zaka na Bible? Oui, makambo ne zaka na kati ya Bible. Yango biso na département des femmes de temps en temps, il faut to la kisaka pi ba maman que en dehors il y a ko parler en langue. En dehors il y a Saint-Esprit, en dehors il y a kolobela ba makambo susu, il faut peto lobela e fan de lo ya mwasi na kati ya libala. Shalom shalom maman Noëlla, shalom maman Aurélie, shalom maman Jennifer. Bosunga ito panza vidéo oyo pona ete bandeko libala moko eza na kokoso nzamba sunga libala wana eke mokonda lelo kinya ekota na libala parce que tomoni ke mabale belezo kota ba kokoso et parmi ba kokoso wana ezali ba nyongo ya mbetu. Peut-être boloba nanga mais maman dit est-ce que kinyongo ngo zolobela biso ezana mukanda na Nzambe yango lelo. Base na biso ezana 1 Corinthiens 7 bien-aimés dans le Seigneur. Donc tozo kende vraiment kolobela na 1 Corinthiens 7. Donc tokobanda na biso na 1 malembe tozo kende. Mais na verset na 3 bande konanga baza koloba ete que le mari rende à sa femme ce qui lui doit et que sa femme agisse de même envers son mari ce qui lui doit. Bandeko, so lobi na mutu ke nazo devoir yo. C'est que ça na nyongo mutu wana. Ya wana poko na lelo ba mama nyonso bazana ba nyongo. Bo banda déjà ko ya opona ko yoka. Peut-être zo ba est-ce que za nyongo. Ba lobi ki. Boti kana na se kanza ba ko la vie no nyonso bozana li. Eza nyongo. C'est-à-dire ba mala nyonso yo futa te wana. O yo boya ko pesa, yeba ke eza nyongo ozanango. Alors banda ko compter banda obala. Combien de fois oboya? C'est-à-dire ozana nyongo ya combien? Eh, maman langa. Ba lobi la Bible lobi c'est lui qui paye ses dettes s'enrichit. Donc maman bale belé comme pauvre, hein? Pour moi si ton mobile a foutu à nyongote. C'est vrai que a tozo le belaka ba maman. C'est-à-dire il bale comme pauvre. Ce qui pauvreté continue à libala ndeko nanga eza matata. Ya mozo mona ba mabala mususu donc on dirait pourquoi parce que moi si azana
banyongo ya ba ane na ba ane. Ya mwa Bible lobi ke oh nyonso kofuta nyongo. Alléluia. Il s'enrichit. Alors yoso kofuti banyongo na yo wana nyonso wana. C'est-à-dire libala na yo kokoma riche. Est-ce que ba mama boza kolanda nga? So boza kolanda boyebi milolo na biso efandela ba mama eza ba cœur. Pour encourager nga na yebete voilà tozali elongo. So poza na motuna tuna soki poza na commentaire à kosala sala parce que makambo to lo betali kama divate mais otala ba mama nyonso. Amen. Hein? Hallelujah. Ozala mama batangi yo kombo nini? Mama pasteur, mama évangéliste Moela, mama pasteur Aurélie, mama pasteur je ne sais pas Moyembi Jennifer. Makambo yo etali biso nyonso. Tozala ba nyongo ya ba nena ba ne. Hallelujah. Ya moto zokende ko futa Banyongoa, Yaya Nana Kola Pangola en direct de Londres, azo soutenir ma Nicolas pour partager ma vidéo Nzambe la lola kutana nayo. Bande konangai. Na lobi na bino ke na verset 3. Il y a 1 Corinthiens 7 dans le bina biso ke ndeko fo ke ndeko futa. C'est-à-dire que moi si que le mari rende à sa femme ce qu'il lui doit et que sa femme agisse de même envers son mari. Tout le monde bien que Ezaba Nyongo, il faut te foutre yango. Alors, tout le monde continue. Alléluia. Donc, comme il a verset 1, na kindeka na 3 pour nous expliquer bino que non Ezaba Nyongo. Na 3 balobi ke pour la zobandake pour ce qui concerne les choses dont vous m'avez écrit. C'est que depuis ma cambouya ba Paul bandekonanga, c'est que l'église est kotaki mobulu. C'est que ba plainte ezalaki. C'est-à-dire ba papa, to ba maman, bazalaki ko complain na makambo etali mbetu. Eh, bien aimé, c'est très très important. Ba mabale beleza ko kufa, lelo to mona ba kindumbe koti parce que kuna na likolo na chambre haute makambo eza ko marcher bien te. C'est-à-dire na tango wana ba plainte komaki et comme li Paul yango Paul azo ko répondre bango. Alibi pona makambo yo komela kinga wana. Concernant ko futa ba nyongo wana. Voilà point de vue nanga concernant makambo wana yango tozo kinde ko bala poko na lelo. Ebi defo la bituna botuna bande konanga bon like nan bo aimer na mona que vraiment makambo le besoin c'est périsabino pour pas bloquer biso te pour Facebook comme le système rebloquer bato balingi barando balingi mate ya te bande konanga yango bo soutenir ka musala ya boye bo partager ka makambo kitoko boye et ko sunga libala moko ekota pauvreté bande konanga. Alléluia. Donc, c'est-à-dire, on a comme on a des défauts parce que ma plainte, on est où t'as pas batata. Il y a mon ami tout n'a pas sûr, on va s'occuper qu'on se plaindre, bazate. Mais souvent, la communauté ou bien la ligne, les akami balinde va se plaindre. Il y a un maman, on a tout nana, pour ça, on est à la raté ou bien et si là. Encore répondre pourquoi ils ont se plaindre na makambu ya mbetu. Dans la plupart des cas, pour baronde bazana ba posa mingi, biso tozana ba posa te, wana vraiment nazana motuna na otuna bino. Ou bien za la peine batato ba se plaindre. Pour na lo banga lobi, il faut to sangana quand même ba maman moko. Oh, le petit qui s'est rappelé ma tata nanda. C'est-à-dire, papa qui m'a dit, ça, ndena ozonga boye, ma diva zozelanga. Est-ce que ma maman a bazate? C'est-à-dire, Paul a yoki, que batu bazone la barambambeto, yango wana akomaki 1 Corinthiens 7. Maman nanga sono notanga 1 Corinthiens 7 te banda nango na 1 banda kotanga iza kosunga biso malamu. Alléluia. Alléluia. Alors tant tozo kitanango pour la zone que toutefois pour éviter l'impudicité que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Alléluia. Wana conseil pour la zopesa. Soki bolingi impudicité za na kati na bino te mutu na mutu azala na mwasi na ye. Mama, babala yote pona kolamba. Babala yote pona sukola ka bilamba. Webiko banini balondrette eza ebele sika ko sukolela ka bilamba.
donc mobali na kozwane bilamba mais on a pressing akoluwe baboyi basukolelake bilamba kolia surtout na poto mutu akokomande na ye mutu akokende McDonald allié donc yo babala yo pona kolamba te babala yo pona kosukola bilamba te babala yo pona koevite impudicité yango nde bible eza koloba na biso c'est-à-dire ntango moto aye alongwe mpo na ye kofuta mbongo na ye apeye dote na ye c'est-à-dire tia na motu na yo elenge moko azolandanga na minute oyo babali yo te mpona kolamba parce que bamama na biso conseil bapesaka ezala toujours donc ozokende libala wana il faut koyeba kolamba il faut kosala bo eza yango c'est vrai wana eyaka na deuxième position parce que soki koyebi kolamba te eza mwa badefo mais eloko ya liboso babalela yo mama nanga eza mpona makambo wana ya kofuta banyongo na mbetu tozoloba mwa mpe kode parce que bana bakoleka besika oyo babala yo te mpona kolamba basi ebele bandeko nanga baya na mabala biso nyonso toyaka mabala toyebaka kolamba te au fur et à mesure tozobongisa tozoyekola okepa moningo tuye balambaka ndenge babakisaka ndenge nini toameliora kolamba mais yo banda babala o mpona makambo wana ya kofuta nyongo osala jamais ba recherche osala jamais ke oye konoyeba biso nyonso surtout bamama pasteur ayebaka verset te mama évangéliste permette ngana loba maa Chantal nanga nayebi koteya biso makambo mingi halleluya depuis betel ozali koteya bamama tika toniata lisusu sete c'est-à-dire oyekola oameliora façon na ya kolamba mais pourquoi makambo wana ya mbetu wana obike nayoka na mawa koyoka basala mosusu koloba o maa diva oyebi kinga soki na bandi kosala babiloko peut-être mobali nanga akoya kotuna nga ke yo biloko yo oyekoli yango wapi bandeko yo joue kaka kibebe sala kibebe ndenge ozosala wana mpo mobali na oza mosantu yebake bayaya baa na balabala bazelaka bango badiskitaka te je te dis badiskitaka te modele nyonso bakomemela ya kondima parce que ayebi ke kote wana nde batata bakufelaka mais yo ozaka wana ozojoue kibebe mpona koloba soki nasali boye akoya koloba ke bondenge ozosala wana nani alakisaki yo te nani alakisaki nga nayekolaka nakendaka mayanga nia bamama nakendaka na efandelo bamama balakisaka nga makambo wana Alléluia. Est-ce que vous allez en ligne? Est-ce que vous avez une vidéo? Est-ce que vous mettez milolo ya Facebook bakere matande konanga pour sauver maman moko wa jouera ki bébé ti le banda babala ye 35 ans ya mariage. 40 ans ya mariage matika la kaka bébé. Abo ya ka on soki na sali boye mobali nanga ko mona nga mobulu. Amona mobulu ye to commission mobulu wana. Ata zoki mwana muke na 15 ans. Yebiseki mobulu nanga yo tokomisinga yango parce que ngana zo sala ba recherche pour na sepelisa yo donc tozongi la oyo bakomi balobiete pour éviter l'impudicité mutu nyonso azala na mwasi na ye mutu nyonso azala na mobali na ye ndeko nanga nazokende koinsista wa yo mutu ozwi décision oboma libala kanisa malamu mama kanisa lisusu tourne mutu na yo tuna ba oyo baboma libala avant yo parce que des fois tokenda kotinga conseil na bato yo baza na expérience te olingo boma libala luka mama moko na quartier luka ndeko moko na quartier boma libala tuna ye ezalaka ndenge nini soki mwasi okomofanda yo moko nde esiko komona ke mobali ozolinga koboya wana ozomona neti mutu pamba nde komona ke mobali vraiment okomi kolala nkono malili ya poto oyo ofiniki couverture obakisi lisusu kuwete ozowaka malili ezosila te ntango balobaka mibale soki baza ensemble moto epelaka wana ndeko eza pamba te parce que moto ya oyo na ya oyo echauffeme yango nde epesaka moto ya bien alors think kanisa pense avant yozwa décision ya koboma libala ndeko nanga balobi mpona koevite impudicité oza sir vraiment na age oza nango wana okofanda vraiment ti okonuna okoyoka baposa wana te
Le ba peut-être sonza masalande musume sonza kana makila na mai nenge biso tozaka nango wana ndeko na kanzo kota ba jeune de prière pour être nzamba le ngolo poso mais le ba nango posa wa chakati na biso kozala un peu passe yo na lo ba kanisa malamu c'est-à-dire ba bala biso ba bala yo ndeko nanga pona kolamba te ba bala yo ndeko nanga pona koedaka mobali na ministère to bongola kame ba bala yo pona makambo mbetu. Parce que les lois sont des problèmes, il faut que dans le ministère, on busy. Nanda kozomona ensuite au bon bit na ya liboso babale la yo. C'est vrai ministère eza malamu. Mais on peut tozo lo ba eza makomi eza na kati ya Bible. A tozo gêner. Na kanza to koma na ponga na me kanisa ka ke babala ngai on a pour éviter l'impudicité. Alors, moyen malamu pour éviter l'impudicité, et ça qu'il faut na futa banyongo na ngai na mbetu. Kola pambola bino. Est-ce que tous ensemble? Maman Cécile nous a la kola pambola yo. Maman Mami, que le Seigneur te bénisse. Ma Cécile, Tata Flo, que Dieu vous bénisse. Na kanisa de posa en ligne, azali ko partager ma vidéo, pe azali ko translate. Na français pour la bandeko yo bazo comprendre français te. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Nazaki pour le baete. Pour éviter impudicité, yango baeki kobala yo. Ko sala erreur wana te ya kolobaka ke ça pour na makambo kolamba, ozo sala effort rebelle, oyeba kolamba fungwa te, okota oyeba na nemba lamba ba fungwa ba Brazzavillois, ba pondo ba Brazzavillois, mais na makambo mbeto sala ka jamais effort. Donc il faut ko luka, ko sala effort na ba point wana eza très important bande konanga. Mabala ebele eza ya koningana. Mabele ebele ekoti pauvreté parce que basi baza kofuta banyongo ya mbetu te. Donc ndenge nazakolo babanda babala yo calculer bane peut-être so sala ta ba 10 ans na libala mais ba temps oboya eza banyongo. Donc lelo na poka bongwana so banyongo eza ya 100 fois. Donc pesa lelo 100 fois. Corona lola apambola dino. Alléluia. Alléluia. Zambela lola apambola bino. Bien aimé tozo corps. La femme n'a pas autorité sur son propre corps. Nzoto na yo, yo za mukolo ya nzoto na yo te. Ndeko Bible eza koloba na biso. Pour les lois batu bakoma et la Bible balobi position boye eza na lobi tant to tanga ka Bible ba mama. Basi balakisa biso ndenya osala makambo mbeto. Basi balakisa biso. Est-ce que yo tango pesa ka mutu biso okangi biso? Donc apôtre Paul mutu ayebisa ka yo ke pour pesa biso, il faut kanga biso. Mais pourquoi ni tu ko chama sou esika masou ezate? Toujours nous masou déjà ku teze belé na mokilo nanu to silisi yangote. Mais to komo luka masou mususu. Balobi nzoto na yo eza ya yote, eza ya papa. Siko soki enoko wana eza yanga. Na kusala na ngone na lingi. Tango na olobela ba mama, seki na olobela pe ba tata. Ozo comprendre, c'est-à-dire yo pe maman ndengo zana nzoto mobali na yo eza ya yo. Sakana na ngone lingi. Bakosa yote, bayebisa yote ke boye Bible jamais la kisa biso ndenga osala makambo wana ya kofuta nyongo. Bible lobela yango te. Ndenge na lobia wake bizu bala kisa te ndenge nini faut pesa batu nyonso so nga pesa bizu il faut kanga misu. Alléluia. Surtout maman Sidonia kanga kamisu somo ata marraine nga ma Cécile kanga misu na mona kaye tawa nga pesa pasa mi bizu tala misu déjà za okanga. Alors verset nini na Bible et si kanini ba comment que moi si yo kanga misu ngo pesa mobile no bizu. Alors nzoto eza nzoto na yo pourquoi ko sakana na wote ndenge yo lingi nzoto pe ya yo eza mobile na yo so mobile no sengi yo te ngai na linga kaboete esala kanga libumu pasi. Ah maman so ndaya na mutu no cheke esala ko libumu pasi e ko sala yo pe libumu pasi. Makambu wana e ko futa nyongo ezala makambu ya libumu pasi te ezala makambu soki na mutu no des choses à préparer le bik ezala makambu ya bien e ko kende pe bien. Mais ce qui déjà, na mutu ya bika ke boye, ngana yo lingi kaka ndenge yo lingela kawana, kaka ndenge balakisa yo wana.
olingi koyokola nde mosusu te mobali nalobi te ngai namonaka ke soki okeboye ekozala malamu me yo mpo na yo kaka modele wana yango nalobi natuna na motuna ata bamodele ya babilamba na ya basuki echange ati kala tozala kotia mpe bamesho tozotia te tozala kosalela bapene show etu bamodele mpe echange pourquoi yo okangami ka na modele wa ya antiquité wana est-ce que bamama bozali nazomona bacommentaire na bino te ou bien makambo na oloba eza yango te bomeka na otya komate so naza na nzela te bozongisanga mpe na nzela so mpe boya na mituna botuni nalobi mpona nini yo oza demode boye na makambo wana lelo soki olati bilamba mosusu bato batali yo bakokamwa babime oyo abimeli wapi estce aluti na kasumbalesa ou bien afandaka na manchester c'est-à-dire bamakambo eza mpe kodevelope c'est-à-dire mobali akoyela yo système moko boye mama na nga koriskitaka mingi te na makambo wana nalobi kozalaka bebe te bayaya baa na balabala bayaya wana basi bakomprena ke batata na biso balela baboye balela baboye bozo comprendre mais yo olingi ka boye ndeko na nga sala keba tata moko so azolanda biso tindelaka biso mama na département des femmes ne fandelo ya basi chaque lundi tosalaka po ete nzambe asunga bamama po ete mabala ebele eza kobeba toza kokendaka mabolongo kobondelaka tout le temps libala kuna bome tozoyeba te source bandeko nabetela bino lisolo kamarada ya nanga toza na obana mike tazo kaka libala wana mobulu ngata ngaimo ngela ki trop curieuse na ninga kuyeba yeba makami esika ba mikolo baza osolola nazanga katena yaka ka pona yoka yango pe kolisanga na zope maturité ata ba camarade na nazolinga ba camarade ba nikete nazolinga toujours ba camarade balekanga na âge ce qui fait que même temps na ngana sala choix na ngata ya libala nazalisa ka ba camarade na obala muto âge na ngate nazocheka limite moko bonga non nazomona ba camarade mona boza 18 ans aluki mutu moko ya 19 ans et pas dans la maison sepela na moto wana ezanga na lobi te keza eza nenge fotolanda. Alors qu'est-ce qui s'est passé bande konanga? Qu'est-ce qui s'est passé? Alléluia, alléluia. C'est-à-dire il faut tout ça là, il faut vraiment tout ça l'attention. Il faut tout ça l'attention dans makambo. Oh, il y a libala ndekonanga. Libala eza makambo ko tozolo belango boyeme, tozolo na kezoko panzana. Ya wana na lobi ke ndeko yo ozana besoin au niveau divorcer. Sala attention. Sala attention tout na ba bazana kati ya divorce ba bete la yo masolo. Parce que tant obanda kolela, maman kozala te, papa kozala te, ndeko moko ta kozala. Alléluia. Donc mutu ta kozala. Donc c'est-à-dire kozala kaka yo moko na kati ya mbetu na bana. Tant on a coupé un peu maintenant mene, ya wana basi mususu mona sa sala na dépression. Biso tozoye bate. Bon facilité basai na nzambe. Pona kino yo moko obebisi libala na yo, pourquoi? Parce que ba yebisa ka yo boye, ba conseiller ka yo boye. Ndenge na lobi ke tozana ba façon ebele o tokoyi ke non to améliorer vie na biso na kati ya mbetu. Alléluia, mama Chantal Alou. Kola pambo la bino bazaba mama na biso bazaya ko kamba. Ba mama na cité Betel ya Kinshasa ba sungi ba mama na kamba na Syria ont confirmé yango et que na lobi que ceux qui n'azan erreur ndeko nanga yebisanga loba que non mama diva zonga na nzela. Donc nazali koloba que la femme n'a pas autorité sur son propre corps, c'est-à-dire nzoto na yo eza ya mobali na yo, nzoto ya mobali na yo ezali pe ya yo yango soki mobali aza koyebisa yo yokaye ndeko nanga kozala toujours pressé te ya koyebisa ote ngana ningaka bote yo lingaka te me ya lingaka ndenge wana. Donc il faut vraiment tout ça l'attention. C'est-à-dire modèle yo lingaka wana te ndi modèle esepelisaka ye. Alléluia. Yango toujours continuer. Alléluia. Toujours continuer toujours. Na mukanda na biso ya 1 Corinthiens 7 hein. Alléluia. Pour yango des bases na biso. Alléluia. La Bible nous dit, ne vous privez pas, voilà na 5 je crois, ne vous privez point l'un et l'autre, si ce n'est d'un commun accord pour un temps, afin
de vaguer à la prière puis retourner ensemble. Bien aimé dans le Seigneur, awa, na lina m'a relevé point moko, il y a dialogue. Peut-être aux gens qui maman dit vos biso que to landa kaka makambu ba papa bazoloba toton dimaka ba proposition bango bazo sala biso est-ce que vraiment nzoto ya on que to privilégier dialogue apôtre Paul balobi awa c'est-à-dire il faut qu'on solo là c'est-à-dire qu'on solo là mon bal sur peut-être moko wana et sepelisa karote ou bien position moko et sepelisa karote il faut qu'on privilégier dialogue au béni papa ya bana. Oui, si on a une voiture, et ça voiture na yo. C'est-à-dire, si vous avez un bien, vous avez une voiture bien, on combat la mot. C'est-à-dire, si vous avez un et puis il y a bébé. C'est-à-dire, si vous comprendre le langage, parce que dans la zone où on a code pour pas bisoter. C'est-à-dire, on solo naïe, on explique. Parce que c'est la mibale moussous bien aimé dans les seigneurs, tout solo, autant que tu dialogue, il faut qu'on solo là. Mobile moussou n'a pas pensé moko exagéré. Parce que tout ce que tu as fait, comme ça, on a dans la cuisine, papa y est. On a dans le salon, papa y est. C'est-à-dire par jour, il s'en va, hein? Mais il commet too much. Donc, il commet c'est-à-dire il faut qu'on solo là, na papa. Qu'on mette à expliquer le monde, nous autres, hein? Si vous avez un hôpital, par exemple 1 mois, 2 mois, et pourtant ne vous privez pas. C'est-à-dire, à un moment où on a un hôpital 1 mois, on peut risquer de tomber dans l'impudicité. Ce qui n'est pas bon. Tu as eu la conséquence de l'impudicité, tu as eu la conséquence d'adultère bien aimé dans le Seigneur. La malédiction est belle quand on a famille, quand on a maman kambobo, mon bal accueilli, contact qui on a qui beaucoup d'un homme aussi mon koboye. Envoûté, tant qu'on y a un daku, envoûtement écoute na bana, maman kambombele écoute na kati na famille. Alors il faut qu'on privilégie le dialogue. Au solo na papa na bana. On a vu que modèle nous ont melanga une année, 2 ans, 3 ans, na koko makaput, nenge balma balowaka. C'est-à-dire na kobeba, nzote kobeba. C'est-à-dire on a su qu'on s'appelle nangate. On me qui peut expliquer au solo linae. On dit que quand tu jeune, on jeune les âmes abêtées. Mais ceux qui jeûnent comme il y a 100 jours, c'est pas mauvais. Comme ça, la jeûne à 100 jours. Mais dans 100 jours, on a solo, on a tata. Yeba ke na 100 jours, on a ndokata na herboye. Na pesi mukolo biloko na ye na herboye. Aye biloko na ye ngapi na zongi mama po kinyezala. Basi mususu bakoma kokanisa makambo wana ya kofuta nyongeza masumu omona bosoka silisi yango afuka pe bandi kosenga nzambe pardon nana yempe keza lisumu bandeko tozoluka masumu esika ezalaka te eloko wana eza eloko na yo eza eloko ya bien eloko ya kitoko eza lisumu te soko osala wana mobali na yo eza nango lisumu te moto akosa yo te alors nazokamwa keno baenseignement tokoma kozwa ndeko na ngai yango tolobi ke na Facebook tellement mutu nyonso akoma na ye kaka yango yango fo kotala bi mama divoire azoteya biso yo origine na eza wapi awuti wapi oluki nanu quand même kokalifie nga mpo bato ebele bakoma kobatama na nsima ya bakamera oluki nanu situe nga obi te aza mokambi ya bamama c'est-à-dire aza autorisé ya kosala mosala azali kosala yango bino tellement bozolanda bato bozolanda tellement baenseignement oyo enseignaki boye na YouTube balobaki boye okoyenda kobebisa libala na yo po ete baprofeti ya mabe basi bakota oyo baza kosala ete ke mabala ekufa bandeko bakamtolo bose avec des preuves à l'appui bandeko bafuta batika bakenda kishasa koluka baprofete bakenda kodelivra bango na bakikoso basoi-disant prophète bazalaki nde banganga tolobi te ke bavrai baza il y a des vrais et des faux mais omoni mutu na YouTube lukana noye baza nani ata azoloba français kitoko ata azoteya kitoko ndeko nanga luka oyeba soki aza nani halleluya donc je disais que il faut na biso babama tosala attention c'est-à-dire makambo nyonso tokomisango te ke eza lisumu oyo eloko boye yo moko oza na bible la bible nous dit que mon peuple périt faute de connaissance ntango yoki balobeli makambo mais kana nuko vérifier est-ce que na bible eza parce
que nana si natanga Bible du début à la fin. Jamais balakisa biso ndenge ni tokosala makambo wana. Yango naza ko insister sur makambo ya bisou. Jamais Bible ne ba no so no pesa mbali no bisou kanga misu. C'est-à-dire que bisou mo to botami nango. Ozo sala mo c'est naturel bande konanga. Alors yo lingo sala jeune, o kamacho publier nazo sala jeune à 100 jours. Mo bosani ke mobile no azana posa ya makambo wana. Mobile no azana besoin ke ali akatango nyonso. Et puis nde toza bo mama yibu tuna muto ebi mobile na ye. Ayebi posa mobile ndenge ezalaka. Alors pour vous kater qui déposer la bagine à Mila, il peut avoir un kuna problème ezwami tozon ali susu na jeune susu ya 150 ou ya 160. Wana bande ko bozulu ke la biso pe ke tozo ba malade. Donc maman nangai ba lobby wa apôtre Paul aza côté ya, aza ko pesa conseil. Avant yo kota jeune solo na papa na yo. Au sommet no bi ke naza na jeune na tamboe. Ce qui peut papa à lobby ke maman na moni na kokokate ndekonanga. Dans le bien ça na dialogue. Exacte que on a zopé qui sabino bossa la ba jeune té. Au cause de possibilité pour ça la taille jeune prochainement. Papa le bien week-end vraiment nga na besoin tozalanga na yo. Mais yo penza fallait ka osa la jeune. Osa la nini? Ba maman pasteur ba ko aider biso. Maman évangéliste, oui, équilibre faisable. Maman la équilibre. C'est-à-dire maintenant il côté ça. Si tout biso ba ta live. Donc on va dire pour ça la live banda 16h, 10 minuit. Tata za likolo, azozela yo. Apo yo le bon zambe na nga yo ke linga mote pona nini? Pona ni mobile na nga bimi na jeune fille wana. Yo na live bando bandaki 18h, 19h, 20h. Papa bana ozela likolo. Yo zote ya kaka. Ozote ba mususu babala na mama yake liboso. Babala na mama izobonga. Bo bangela ngate kala te na okata. Kalate Nazokata. Pas de l'homme jeune, oui. Ça c'est notre interprète. Équilibre fait ça la makamunyo son décodanga. Comité kate, papa, oh jeune, par le but d'un commun accord. C'est-à-dire son aboyi. Femme soyez soumise et abongo. Mais ce moment il y a un si on a le place à dialogue ya mwanati. On lui faire comprendre que papa nanga. Tant on a kendara jeune yo. Et ça ka pona bolom na biso. Et ça ka pona ngate na priya pona yo, na priya pona bana. Est-ce que boza maman nanga bocha moi milolo? Merci na ba onyo so ba partager. Alléluia. Donc jeune on a ça la kango tala makambo belé to ana ngona mokili. C'est-à-dire que ça la jeune yo kaka pona famille na biso ebonga. C'est-à-dire on me qui peut expliquer. Mais ils ont la quand sous ce comme avec non et l'équipe. Il y a un dialogue. C'est-à-dire sur comment on peut dialoguer. Ma maison simbate. On me qui peut expliquer papa na escalier il faut kaka au foutagnon. Na salon il faut ce qu'on continue à salle de bain mo ke sukola. À lundi il faut foutaga nyongo. On a la cuisine non c'est sukola maté. Aïe il faut foutaga nyongo. Voilà c'est que situation on a fait na komeka na nous. Koluka ba mikolo. Bande koluka ba mikolo balobi ke basage. Basage yo ba lo ba basage na âge te. Basage no makambo nzambe bameka kosunga yo bameka ko orienter couple na yo. Alléluia bameka kosunga papa po ekoza la pesa possession biso to yebiti parce que totalement na mokito moni mambebele c'est-à-dire le bal est possédé par un esprit d'impudicité yango wana donc tango nyonso foka ka yango alembakate ou soit à sakenda ko mela biloko moko boyozo yebate donc mutu fois ofuta masumu nyonso ezayo dango yango tozolo baketo privilégié dialogue. L'apôtre Paul a lobby d'un commun accord, c'est-à-dire accord pour salema, c'est-à-dire du solo et beta maki, c'est-à-dire le fandi moi si na mobali bo peser les pour et les contre. Est-ce que les cambo tozo sala et kozala bien? Est-ce que so tozo continuer na lire boti na ba couloir et papa bana bazawana et boye ou azo qui peut souter c'est que wana komo senga intervention mususu, c'est-à-dire ezo senga que non batu moko baya ba mekana mukotala kaya couple na bino. Mais soki yo maman raison na yo koma kaka jeûne et prière. Bah maman musu ba comment on peut ça na ba raison le kuta.
ya kokosa oyo naza na ba période yo ozaka na ba période tango nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, rappelez-vous la histoire ya Rachel a kosa et puis le kuta na ye kenda kaka on naza na biloko yo basi bazalaka nango parce que yebi ke soka lobika ke na ba règle papa na ye mo afuye ye ezate po papa na ye za ko luka banzambe na ye. Rachel a caché ngo azula nzamba tata na ya caché ngo tant papa ko motu na ye oh non na ça de l'autre côté kutu pour ba fouiller était na biloko ne sala kabasi ba règle ndenge yo pose ka raison tout le temps le kuta ozo kokosa obi ki diable luka ba porte ko côté là kaka ndenge yo zo kosa wana diable pas zo kota malembe azo kota ko kota diable za kandeni kaka mutu moko boye oh kuto kanisela kate oh peut-être kanza bien naza kitoko ko lekaye ha bien aimé makamona ki ba kitoko te ha ya wana bato sala attention to mona mobali kitoko mais moi si azana na bili kambo likamni atiki pe moi si kitoko mais pourquoi parce que moi si wana apprécier ayebi ndenge nini bafutaka nyongo ayebi ndenge nini akokomisa mobali esika bakomaka mais yo ozalaka toujours na ba raison mais tala ndenge Jacob alachaki parole sans koyeba ke mwasi na ye Rachel mutu ayibaki banzambe wana alobi ke oyo wana azana wayebi kazana banzambe wana akokufa. Bien aimé toyebi ke Rachel akufa na liwa kende kotanga Bible okomona ke non mobali na lachaka parole wana et après quelque temps akufi. Yo solo pona nini pona lokuta yo kosaka tout le temps mobali so na posa pembeni na yo opesaka toujours ba raison oh non boete tant yo pesa ba raison na ozo fungola la porte ndeko ngane na lobi ba grande sœur ba na balabala bazo zelaka ke non papa wana bima ya modèle kutu bako yamba ye yo moko to ko regretter bi ah na kuna nza mobali wa tula yo kanzaka tula mais ezamba musu basela ke ba calcul kola pango la bino merci pour ça qu'on encourager na ba cœur na bino c'est-à-dire tant nous ça la ki bébé ya moko za la balabala zo zela ye kaka soko lâcher azuye alléluia. Alors tout tika ba makambo na kokosa tout le temps mutu pasi nazobela basi musu ba koma na mutu pasi tout le temps. Si vous tombez aux Zolombanda, au Siliki Lissus, et ça soué na bisoté. Que bas Zolombanda, soué na bisoté, au Yoki Malobanzambe, au Tché Yamona Misala, et que Libala na yo ekende malam. Dès qu'on met un accord, bon privilégié dialogue na makamambetu. Ce qui peut y maman Monique makamondel papa zo memelona et se pelisa rayote, solo la na papa. Azan noko na yote. Aza yaya na yote, ato bengi yaya za yaya te, peut-être yaya pour poser un quartier moko, mais aza mobali na yo. Lobela ye vérité, soko lobela ye vérité nde konanga, akomona yote ke mwasi yo, aza soki mwasi ndenge nini, non, solo la na ye. Yebi c'est un peu vérité, pour éviter même publicité. Pour ce que je suis sur la maïté, à ce comprendre que peut-être ma ramboa salaka, yobe côté na yo sepelakate, moi peut ayeba, moi pas s'améliorer exacté. Nde koto loba. To solo là, ma ramboa les amakambuya, ndenge na bande comme ça les amakambuya parler la langue té, les amakambuya dialogue. Et comment ma ramboa parler la langue au cas où papa côté na ye. Et aussi mal sous-souté, c'est-à-dire que ça la négative se sont marché au pays dans ma balolo au seigneur mais tant ils ont marché bien profites-en bah je peux au matin net aux autres qui n'a pas âge na biso comme à la moment moko papa kozala susu na ba na makasi ndenga zala ina ngote mais yo déjà na ki jeune fille tozali oh nga kuna asu jeune fille te pardon c'est-à-dire tant tozana no ndé moment ya ko profiter na makambo wana ndeko nanga na yoka mama moko mukolo ba bete la biso lisolo mama za kotambola na bana neti bana oyo ya bota mama mukolo sona ba mukolo mama na lâcha parole moko bibino bano bozo critiquer ngai bobino bwana mibali na ndakwa boko na situation ngana nango c'est pour dire que bande ko bino ko neza passe
eza pasi soki oza privé na yango. Alors moment yango yo ya profiter na makambo wana kozalaka te tout le temps kopesaka ba raison et na okokate. Donc prière est comme la raison pour na yo ba mususu kutu ba kanela kana mibali oyebi ke na jeune ka weekend oyebi bien mais oza kopusana ndeko ozotinda ye wapi na libulu akende koluka ngo epanai. Surtout ba mibali o surtout baza ba sali na nzambe tika na onanyata sete ba maman ba diacre ba maman évangéliste pour ne pas citer nos mamans. Je vous respecte beaucoup. Kokanisete ka lokola moto yo ajenaka pe aluka kelonga nzambe c'est que penser ya nzoto esili non ezali aza mutu ezato banda na yo pe diacre mobimba na yo pe évangéliste mobimba. Est-ce que makambo n'est pas la évangéliste? Est-ce que makambo n'est pas la pasteur? Non. Et c'est makambo nzoto. Ce qui nous a la posate et que nous n'avons pas ça satisfait. Tout le but que tout excès nuit, la Bible nous dit. Tout excès nuit. Ce qu'on dit que commis exagéré dans le lobby, qu'elle n'écoute pas dans la sage. On va conseiller sur le point là. Ce que sa possession, on va délivrer comme c'est vie normale et zonga. Mais ce que c'est normal peut-être 2 fois par semaine, 3 fois par semaine. Nous avons pourquoi on a 3 fois par semaine, on a parce que batata ya potopé, ah ngainate ya batata ou bien neni. Tellement balingi bakayou, ba maman peut pas vraiment se plaindre. Bolingi ba kalou mingi tout le temps fatigué. Donc ce que c'est dans monté qui y a makambu. À ce ça la normal peut-être 3 fois par semaine. Nous on a dit qu'il y a 3 fois il faut jouer la cahier toujours ma réponse moko boye. Ko yebisa que non il faut qu'on stoppe. Bien-aimés dans le Seigneur, nous devons fermer la porte au diable. Tokange la diable porte. Nzela wana laissez-moi vous dire ezaba nzela oyo diable a profité pour na kokota ko bebisa makambo na kati ya libala. Parce que diable a poussé yazo poussé boya pour mobali mi malibanda. Ni nazalo bakina libanda na kiko kuta na milimo mabe moi si moko posséder. Tango yo suko yo sangana na ye. Okomi pas impire. Vous comprenez? Donc, on a possédé, comme très compliqué, il y a un mot qu'il faut privilégier dialogue. Il faut privilégier la solo la naie. Pour nous dans le Bible exagérer. Mais quand on solo la mobile pour la compréhension et quota. Alléluia. Est-ce que la maman m'a pas pambouami? Est-ce que ça a est-ce que ça a contribué à makambo autolobi bande konanga est très important. Alléluia. Kobo sanate ozana banyongo ebele oyo futate buntu na lelo lokola yo ki lo banza. Mais Bible a dit que c'est lui qui entend ma parole en dire si motema na ete lelo na pourquoi kende na mbeto na yo benda papa pembeni meka kofuta ato kofuta ya banenyo so na te me modèle kofutela ya lelo et ko couvrir banenyo so wana oyo et ça le modèle mususu qui kana banque ou bien mutu mususu on a bien de comment na zaki na nyongo ya 50 livres mais tellement nyongo ngumeli na opeso 100 to sto ngora batu mususu ndengwana na ba maman bateka kabayebi abino nyongo ngumenya na pesio 100 oki na moteme kiti yango lelo ba nyongo na nyonso ya ba 100 jours ya ba 200 jours wana. Lelo na pokwa tango zokende luka osala de sorte que ya comprendre que non oui moi si nanga afuti ba nyongo ba aérien nyonso ka aérien so kinini nyonso ya bane na bane donc awuti ko futango opesi pe kimia na motema richesse pe koti na libala ndena lobaki que c'est lui qui paye ses dettes s'enrichit wana libala na bino bolingo kokota lisusu sukali obi papa alia kabia zaka gentil soko tali na bilino na tena sima ya tata mo basili mutu. C'est que makambu ya meto zo simba te moko mi fandi na kwenya ye. C'est-à-dire mon balino o aliaka bien te o balesa ki bien te akoma kanda ya mozo wa batata mususu ata na kati église mo kanda bozo ya batenge
mokambi na biso yo baza na baniongo soki ya 40 jours soki ya nini ba maman ato facilité batata baza la gentil na kanisa na lobi mingi na lobi mingi pour la poko la lelo bandeko nanga ezaka que non toza la connaissance koleka bino te mais par rapport à l'expérience par rapport à otozo koyoka tozo lukaka ke na département des femmes otozali to sunga mama moko akwe na makambo te c'est-à-dire otinda papa na ona libanda te que jeune ezala occasion te pour na kopusa mobile no libanda c'est-à-dire tant biso tozo gêner ezake non pour makambo nyonso ekende bien mais ce qu'on que situation moko eza normal nde nazoloba c'est-à-dire ozomona mobile na yo baposa eza tellement exagéré c'est-à-dire okoki pe comporter likambo na makona nzambe ezala likambo moko te epa ya nzambe ezaka impossible bien aimé dans le Seigneur tout est possible à celui qui croit nous dit la Bible c'est-à-dire soko moni mobile no ke baposa pese exagéré kende na makona nzambe bonde la nzambe quand toujours mobile cause les possession c'est que c'est à toujours bela à toujours na ba période bien aimé dans le Seigneur donc il faut kaka il faut comprendre il faut ça les choses makambo susu ozo ebate makambo lutu wapi c'est-à-dire ils ont conduire dans nzoto na c'est-à-dire ils ont bebisa yo nzoto ceux qui bakawa nezali c'est-à-dire kota siko na gêne d'un commun accord bien sûr solo la na tata na yo aza na likolo oyo aza mokonzi ya mobali na yo oyo aza capable de changer motema mobali na yo oyo aza capable de maîtriser ye c'est-à-dire solo la na ye c'est-à-dire même ye na tribunal encore c'est-à-dire mokeli na ye aza capable de changer ye mais sinon te soki eza na kokalika moko ya normal mama nanga kozala na caractère tendenge basi mususu c'est-à-dire oswani okamati bakolo otie sito eloko wana bandeko na nga nayebisaka ngo bamama eza te ke mpona kobeta tolo utu ubie ndenge nini je n'ai jamais fait ça de ma vie yango nangaloba nga bino nazoluka basi moko tosala association ya bamama oyo bakimisaka batata na ndako ozo comprendre c'est-à-dire à tous en besoin te pour que mbali nanga o provoquer namu o keyi pepa na ye basaka pour la besoin ba mona ke moi si on ofanda na ye azo désirer biloko wana batata bili bazo se plaindre ba moka nde ba ya ke pa na biso yo jamais ozora courage ya kokende ozaka so keyi o mati o baluki côté na ozo zelaka ya banda pour quelle raison bah comment on la Bible ni les versets ni que mobali quand des fois ya ke pa na yo chaque boutu on a que oui c'est OK non maman futa nyungu yo pe faut que na ke pa na yo c'est papa le il faut vraiment futa on peut très bien a mobali na yo azande ko na yo te azano ko na ote ya na ote azan mobali na o c'est-à-dire la Bible le dit que o ya longo kuna o ya longo ko to bo sangani ko komi loko moko nzoto na ye komi ya yo nzoto na yo pe komi ya ye donc ozala na soni wana te pour ça n'est pas inaye banda makambo wana tika makambo wana so bokambi ni fo yela yo nanu kabeno pour yo futa ye nyongo ah maman au monde a bizaleli wana wapi eza bizaleli ya ba prostituée tu n'es pas une prostituée c'est-à-dire avant ba futa nyongo yo il faut ba pesa yo quelque chose non ce qui mobali na yo yo moko boni peut-être na baby c'est qui na point moko parce que nde to lo bo makamona pe bonga ke non déjà na mutu ba préparer pendant la journée c'est-à-dire mobali déjà la journée zo préparer ce qu'on mona qui peut-être après c'est qui maman kanda alobité pona bongisa butu ya lelo ba futa nyongo bien malamu na ke na sombele parfait na volonté na yo moko ayebi yo parfait wana apesi yo problème ezate mais ce qui yo au communiquer tout le temps comme ko exiger ngai bona sala boy il faut ça la parfait il faut so melanga super il faut tinde la maman na mutuka ndeko nanga ozo boma libala na yo yo moko ozako boma yango laisse-moi te dire ozali ko boma libala na yo est-ce que boza wana ba maman nazo sentir binoté c'est comme si ma ramna le bezo sepelisa binoté donc pour na ko clôturer na poko na lelo na asina sina lobi mingi
Je pense même pas, on a débordé, oui, on a air nanga, mais nazo kende na kokata. Mais nazaro le baké, so komonika situation moko, ou ezako leke la yo, kende na makolo na Nzambe. Bouya makambu ya rocha kadena, bouya makambu ya rocha ba ciseaux. Ezo mema ba difficulté belé. Mobile naza mobile na yo. Azana place mususu kenda ko lia biloko wana te. Alia kamoka ke pai na yo. Payer, servir ye. Ezalo ko muto yepa na azana sa kolia ndeko yo pimela nka mutu biloko kolia nzala etondisaka mutu nzala etondisaka mutu ndenge moko boye yango wana mpona okomisa mobali na niveau wana te sante ya konda mobali mosusu yango tocomprendre te mobali ayaka monene te akondaka kaka mpo aliaka bien te biloko wana epesaka mpe sante tato aliaka bien omone mpenza ozosentir ke nzoto na ye eza bien bato mosusu ata poso ya nzoto surtout basi soki azolia biloko wana bien te omona mpe ata poso ya nzoto nzambe asala nyonso na ntina bao batanga bakende kotanga baverifie bainformation na oloba mwasi oyo mpe balesaka ye bien na tata ata nzoto na ye contribuaka na santé na ye na nzoto na ye na mental na ye bao mpe baliaka te mona bakomaka bakandakanda moko boselo oyo bato balobaka mais vous pouvez toujours vérifier. Alléluia, gloire soit rendue à notre Seigneur. ezalaki efandela bamama ya pokola lelo donc tolobeli mwasi oyo oyo afutaka banyongo te me nakanisa na pokola lelo mama moko ayoki liloba oyo eke akokende kofuta nyongo na ye. Maman Chantal alobi une femme soumise demande la permission avant de faire oui le jeûne et la prière. C'est vrai maman, donc il faut recevoir la permission, c'est ça aussi la soumission. Maman alobi milolo milolo, oui, nazo continuer yaya. Alléluia. Donc nazo écouter un peu bas commentaire ya bandeko. Oui, maman Jennifer, Maman Nelly, baby, il faut tout le makambo tozote ya mingi concernant makamsusu, il faut être une femme de prière, il faut être une femme douce, il faut être une femme qui donne des offrandes, bénir le Seigneur, mais il faut peut-être ya basi ndenge ni bakoko futa banyongo na bango na kati na libala pona ke équilibre na mona mutu moko alobaki. Alléluia. Alobaki était pour écouter ça harmonie. Maman le vite tout tika ba live. Chaque chose a son temps. Mais ce qui va live non comment que n'est pas minuit. C'est-à-dire papa ça mata qui me yozaka kanase. Ozaka kaote na zo skola basang. Ozo kaka po yebike papa a pris quelque temps à ronfler na ya rolala. Comme ça butu wana. Allez, ozana yo, oza libre. Ah, Bible peut le dire qu'avant quand tu gênes, oui, il faut que vous ayez un accord avec ton mari, très très important. Alléluia. Que le Seigneur vous bénisse. Équilibre est très très important dans Katina Libala. En tout cas, ma maman n'a pas qu'on a l'élo et fan de l'eau ya basi. Et ça là, il y a pour nous biso biso et to futa banyongo na biso. Donc, bon, ça n'a tel iloba, oya suka na loba ike oyo yo, oyo azana banyongo. Ça l'effort na butu na lelo maté ya maman diva quand même et ça la paix. Futa nyongo na nenga bien. Pour ça la pembe na lito ya papa. Oyebi na loba toujours na ba maman lito eza trop sensible. Yango basi o baganga kaizana tina te. Oyebi bali, non. Pour ça la pembe na lito yi solo la nae. Attends le bite chéri, je t'aime, mais on lobi kaka. Hein? On respire quand on a l'itoy. On lobi kaka maloba moko muke. Donc, et comme ça a bango do e kasara bango mon aga muta komi. Tola la lola apambo la bino foko yekola. Toko koba. Ouais, ils allaient faire de leur maman, boka moitié, bamate ya boye de temps en temps et mandarozonga. Ndenye nini moi si pas ko lembisa mobile. Toko ya nango. Hein? Ndenge nini ndena oloba wana matoyi ba parti nini oyo penzaki o toucher ngo o moni pe mobile atasa mataki kanda sauf soka za kamvute kanda na yeza mvutema mais ça za mobile oyo aza rempli du Saint-Esprit na kanda na yono pousa nika bembe na litoyi olobi kama lembe mais papa yope hein vraiment au moins la mutata zaki na kanda ata boye ko peso mbongo nde mama ma passer na so bete la vision masona c'est puis la kimi na masona belé surtout ça mayenga de mama loba abi mama moko lobi o mo ya ona loba ba grande sœur ba yini vraiment mbebele abi ngana yebi mobali oyo akabarata
moi si akende koloba mobali akabaka te ngande na zabo mibali nyonso baza pe mama mo pasa la vie abi mibali nyonso oyo nga na bima na bango bakabelanga parce que tant on kobanda na encore konika yo maboko na niki mama peut-être yo na nika tata bana maboko te hein na poko na leo kende konika abi na niki yo makuto ibaka konika makolo na niki yo maboko na niki maboko to siko no banda konika makolo ah maman au moins pas $100 ye moko apesi vous avez besoin de ça la soki nini wala tabakola ba nini pour mobali apesa au super non tu n'en as pas besoin tu as besoin juste d'une voix douce hein ola lise le moi monsieur za lisumu te kola lise la mobile non monsieur ya lisumu te ah bah maman na habité hein to komba tellement spirituel que sokato bo fami na mobile no beteli misu et comme problème non ba yaya basala kango moi si mo so wa mbali na yoko basala ba technique je me suis abeti la bino du solo de ma passer un soka a beti la biso du solo jeune fille alinga séduire beau frère na asala kini beau frère en face ya fandi kaka fungola makolo akangi pas ni yoko sala la rope papa te bon to suki wana le bali bisana maman et ça ma solo wanda koya dans département des femmes c'est-à-dire nous kaba technique hein et ça ka kolamba te maka vini ni kolamba mingi mikolo te ya biso ndeni ba fina ka mbali misu ndenge nini ba lobela mobali na kati ya litoyi ndenge nini hein ndenge nini ko lembisa ye ndenge nini akobimisa $100 sans que ça l'effort on se comprend ndenge nini akoki ko mema yo shopping apesi yo carte à crédit ah bandeko danga to ko ya émission pour bandeko basenga balobi ke mwasi basi bazolo ba poke nazo carte à crédit pour mbana ngana sala bi mobali pa lo ba pona pesa pe mwasi carte à crédit c'est que faut moi ça le loko ya moto ko ya to relaxa ba maman ndenge nini papa ko pesa carte à crédit sans effort hein ayeka na ba misi ma bi va kende sala shopping hein eza fufu kaka te misu faut to laxa ba ndeni balabise la mbali misu ndenge nini awa on suppose que tozala biso basi papa so zawana ngami suna wana wala lisango pona la kisa ba maman vraiment que Dieu nous bénisse évangéliste on zote ya papa zotala un bon sekisi hein na mate ya kozali bo wabika on ateyaka bon na lingaso na bande ko moi c'est pour vous en tamboleli yawo toza spécial les femmes de l'oba maman Saint-Esprit sunanga spécial les femmes de l'oba maman tozo la kisa ba maman neni faut tambola hein ma passer na biso betela biso du solo kama na mayanga nya ba maman bala kisi ba maman lata robe de nuit na pourquoi tambola et ça la démarche moko batambola papa sa fandi azozela on moni na osala ba caprice eh yazo kanisa yake okenda mukana salle de bain okenda sali no côté mais yazo mona yo et puis pas n'importe quel nini pas n'importe quelle robe de nuit hein parce que ma maman okende kana prendre moi ko le côté que le moko ndengona non il faut la robe de nuit moko zo sentir que ba sali yango uniquement que sur papa tali alors non ma kanisa nini déjà musika c'est-à-dire la robe de nuit moko ça transparent sikoyo anga ye toke musika te ba mama langa toke musika te donc c'est-à-dire au petit mois tout on a papa talio alors dit oui vraiment na sala choix ya malamu na pona bien c'est-à-dire tango ye yo matino ba mama bibo pona ba robe de nuit boyo nango bo sala bo mais malheureusement maman moko azunga ki on na batata yo sope ba kokamite aye mozonga yebe a copier matin ne baloba ki somi robe de nuit na moko ya rouge ya bien avandi ko tambola matia kiti no ba yazo tala yi abiyo bizeli ni nzi o mutu ko te tata wana utaka sumbalesa kwa ya wana oui, maman Naomi Pasteur, oui, robe de nuit sexy. Voilà. Donc, mon robe de nuit, mon coton, il y a moi rouge. Non, on a une couleur rouge, peut-être pour la moulouba. On a une couleur rouge, c'est-à-dire on l'a dit à rouge. Ah, au bêtiment tour.
Ah maman, tokoyekola biloko na biso ya se. Il faut ça biloko mo pesa ko attirer. Ndeko nanga tokozwa temps, tokoyekola yango. Ouais, za réseaux sociaux, tozo coder, tozo sala, mais toyebi te ko sunga ndeko mo quelque part. Oza kana ba robe de nuit ya coton. Ya coton. Niti ya ba koko. Ba koko bazana na ba home care. Po ba koko bakoko baana ba home care peut-être azala ena na mobile isute c'est normal alata mais yo zala na chérie na yo ana besoin mona kayo akanisa ka diva yo abeti saka yo motema première fois mona mais yo beti saka si mobile no motema te maquillage kuto chaka sute surtout na ba confinement oyo kolaka na mutu mukoleza robosa na obimiti libanda oketika mona na classe na kola wana kala mutu na asi bachicha baota bi mama ya mono yo est-ce que c'est normal ou pas vraiment comment la lola pangola bino oui couleur rouge ça ya baluba maana obi na moni yo pe obingi rouge mingi que le Seigneur vous bénisse c'est ça qui est fan de loi ba maman maté ya ba maman ebonga boye moko to seki mais to bossa na mama ya motu ya te futa nyongo na yo surtout bato ba nyongo oyo esala ba 10 ans lelo na butu silisango na expliquer ndenge aussi ça donc opesi na ndenge ya bien comme ça papa bosani ba nyongo wana tout passé. Que le Seigneur vous bénisse vraiment to ko bonde la pona moi si moi za difficulté parce que tant to lo ba makambo eza pena basi moko peut-être baza privé na makambo wana bakoka susu ko sala makambo wana te mibali na bango baza capable ko satisfaire bango te eza pe na mibali mususu basi na bango bazobela bazoko ko satisfaire bango te et si ko zali ne konanga na sengyo na komo na Yesu soko ko tombola mongongo parce que tolobi bien eza pona ba oyo baza na ko enjoy ba moment wana mais eza pe na ba mingi baza ko enjoy yango lisute soko ko lever voix non na poko na lelo et si ka wapi mobali wana makambo zo marcher lisusu bien te bien moi si azo marcher sous bien te soki nzambe na yo ko ka lo sambo na yo e ko zala malamu mingi kolo na lola nzambe na bolingo merci susu pona poko na lelo yawe to yakite kaka pona ko sekisa kolo meto yebiete maman moko azu eloko ya motuya. Merci Saint-Esprit de Dieu yo oyo ko kende susu kotala ba famille oyo bazana ba problème sexuel éternel de gloire et si ka pi mobali akoki susu ko satisfaire moi cité et si ka pi moi si akoki pe susu ko satisfaire mobilité yawe ba couple wana baza exposer nkolo na ngai batela bango Seigneur na moment oyo yawe sala miracle non na kati na ba couple wana et si ka pi mobali azako bela et si ka pi moi si azako bela nkolo na ngai sala miracle éternel Dieu de gloire papa tozala kondima ete yo sala kawele ke la ramakanisi na biso éternel Dieu de gloire laisse que pourquoi oh ezala pourquoi moko malamu nkolo ba signyoso ba yoki mama loba o éternel Dieu de gloire ba mema bonheur na kati na bambetu na bango mibali na bango ba sentir au nom de ba santate depuis des années éternel Dieu de gloire na pamolo po tozali nzambe ozali nkolo pe mosungi na biso tika kembo lokumu ezonga na mboka na yo po ete yonde nzambe yawe na pamolo na commission pour na temps au nyonso to passer ensemble au nom puissant de Jésus-Christ nous t'avons ainsi prié et nous disons amen. Amen. Soyez bénis, que Dieu vous bénisse le moment.